Bana Congo, Bana Poto, Bolanda Elengi na biso TV. Avec Jericho Betox. Jericho Betox. Jericho Betox. Jericho Betox. Elengi na biso TV. Elengi na biso TV. Avec Jericho Betox. Il n'y a pas de dire. Bon, ça fait que, n'oubliez pas que Elengi na biso TV. Jericho Betox. Tiens. Minene na bengi bodo na bengi lule na salle ya zoya déjà prêt c'est bunda koteka pour ndeko na biso ndeko la ngai mais façon ndeko na biso zo tambusala nini musala ngo yango te siko tozana mukanda maman Olive kotika biso te mais quasiment chance maman Olive yambi ba comédien mais bango balobe on dirait se lever point na yo kate to to bombelo mo kote pas de trop parce que nanga comme maman Olive mukanda là parce que je suis désolé de sur maman Olive et ça dit mabe nzo ta ka maman Olive ba olela makamula bango moko ngabi ngai mduko boke ba maman Olive chance pe mutu ba zali na kati ya délégation pe yazali bukutu na ndei moko parce que maman tie mo pamba te ba oza ta quelque chose tozo ali bulu tozo pe iloko kitoko de toute façon ngai na bande obunda na bengi ndende ko nga lo sanzola to bunda pa ndeko awa ya uti pa kimbuta bande ko ngai kimbuta lobini ta papa toto ça va fantir na mboka oyo artiste congolais bika mosengo bozango sérieux quand je dois comprendre ngote bika mosengo bozango sérieux tout ça la caisse de solidarité on ne peut pas kenda ko te bonda ba politicien si masiko bana mike mundanga ndanga salimi mpona mboka oyo ata autorité moko te à répondre biso et ça normal à solo chaque Congo oti et pas gouverneur de la ville André Kimbuta yangonde suite au bato bandai kozela André Kimbuta a lobby atindi biso et pas ministre activité des arts provincial ministre activité provincial le ça la kate c'est pour dire que le lo ba rejeter bino papa poto mawa poto yango moni bande biso artiste vraiment que moni ma obalo yo ba comédien ba soutenir pas que siko soutenir ya za relève non parce que mais ça akina raison na ye mais ça mbulema ça la ye ngabi ça la sala soation na yo ba vient c'est ça na bango mais baningo ko miwo ki bokonzi pa pamba mais là bazo ça quand même ba c'est une organisation tala buto aventure ce qui tanga na banda ki deto manaki de mundanga ndanga ile ko sanga te mais mécanique d'état vraiment que Dieu merci que ndenge zo dawa bon sa solution yende papa solution mamoya ndanga merci beaucoup c'est la Congo tozi ndeko na biso président Lostanjo il pas en association na mona ki na réunion ya ANTPC osuka ki ndenge nini na kosomaka cercle ya pamba. Bon, merci mingi, monsieur le journaliste, na seperi na ndenge bo accompagner biso. Au moins que maman nous sanzo première dame au bon na galata ka maputa ngai moko ngai yo kombo na ngai Marius Bayolo. Vraiment na pesi binombote na ndenge boza ko accompagner biso. Bana ya Congo, bana ya RDC, bana Kinshasa, ba diaspora. Na ebisi yo soko mona kingai na ANTPC to vandi. Moi, je ne suis pas membre de la NTPC, mais je suis président national de la PACOSICO. PACOSICO, c'est une plateforme des artistes et comédiens et cinéastes du Congo qui regroupe tous les présidents du groupe théâtral populaire cinéma congolais avec même la NTPC. Okay. Mais alors on a dit désolé, alors on a monarchie que en tout cas transparence exacte. Ça c'est toute ma première fois à Ouvana na siège Joana parce que tous les balinga quoi associé bisoté mais ngai na senga kasi un problème a NTPC raison na bango bazolo ba selon président Masumu na secrétaire général chargé de la communication Rod Bodo on appelle ça respect nazaki désolé ya koyoka ke bazolo ba ke président Mundangandanga azali membre de NTPC. C'est comme ça au monde que depuis le 3 novembre Timo Konalelo et Bembe Mundangandanga est comme Kopola. Mais Mundangandanga a qui chance parce que kaka na carte ya kolukaka neni tokuko kunda Mundangandanga toye komona ke mama mokonza mboko tozeko pesa mbote mama Olive Lembe Kabila o tobenga la mère de la nation congolaise
invité ba comédien et ça invitation ya kala maman à sengaka ya mbabiso mais oui je pense que tu développer ben encore rebimi OK c'est ça OK c'est ça c'est tout ça ka on va regret ya NTPC ezali kaka association mais malheureusement biso tozaka ba membre NTPC telle raison mais pas kosiko yango nde ko défendre les droits des artistes et ko soutenir l'artiste Tinasuka. Merci. OK mais on est NTPC donc on a toujours collaboration avec un protocole d'accord. Sinon pas en tout cas ma papa ba no ba mo gouvernement ngwaka. Oh papa, même moral. Là, c'est toujours le patron de Comment Central TV. Voilà, tout ça. Laissons attirer ma comédie comme une organisation. L'organisation n'est de l'union, son bon niveau, ça bien. Comment on fait rire à l'objet? L'organisation vraiment est là. Vers eux, à un monument. Vers un monument. Comment on va ça? Vous comprenez? On va ça. Mais ça me ça. Merci beaucoup. Congo bana poto bolanda elengi na biso TV avec Jerry Kobetox elengi na biso TV avec Jerry Kobetox y a pas na dire vous savez que n'oubliez pas que elengi na biso TV Jerry Kobetox tia minene